nyonso balandi ya émission to kabola makanisi ezanga imoko ya bino nazongi lisusu mama bofengeli maboko nazongi lisusu po ete to kabola makanisi mingi babengi nga bakomprenaki te comment osali émission mokuse boye opesi biso posa kasi omonamaki lisusu te soki namonamaki te suite bamakambo eleki ebele na mboka moye to explikara eza te koleka liboso na bino eza jete eza vraiment jete bamimekano eza makasi mais lokola nasi nazwaki décision fo totelema nga nazwi likanisi ya kotelema lea mosusu mpe yo mpe kuna na ndako mpe ozwaki likanisi ke natelema me nakobanda ndenge nini babaka union fait la force yango nga natelemi po ete natelemisa yo mpe moto oza kolanda ngai émission natalaki oyo nasalaki liboso balandaki yango bareagisaki babengaki bamisu bapesaki baremarque en tout cas merci nayokaki mpe napesi merci mingi na bamama Canada ya Paris ya Belgique en tout cas bino napesi bino merci na conseil ndenge bocontribuaki bomekaki kokabola mpe makanisi ndambu oyo boza nango na mpona likambo ya d'où vient la race noire moto moyindo auta wapi loposo moyindo euta wapi loposo moyindo bakolonize yango na propre mboka na ye moko koma moto moyindo azokontinue kolala pongi bandeko na nga tokabola makanisi koma tozolala mpona nini tolamuka na ndenge ya mabete tolamuka na ndenge ya respect mpona mobulu solution ezwamaka te na kimia nde solution ezwamaka mpo ete nzambe aza nzambe ya kimia esika nzambe aza makelele ezalaka te esika nzambe aza mobulu ezalaka te esika nzambe aza koswana mpe ezalaka te makambo to elekaka na kimia solution mpe epesamaka na kimia yango nasengi tokabola makanisi papa mama yaya mwana esika ozwami tokabola makanisi nokobomba ngo te eza kitoko makanisi nolemso ekoki kotelemisa baye balalaki tosunga race noire tosunga afrique mama papa mwana tosunga afrique eleli mingi afrique eniokwami loposo moyindo azosouffrir à tout moment loposo moyindo nzambe apesi ye nyonso na continent na ye kasi aza koenjoy nango te aza kose réjouir na bozwi yo nzambe apesi ye te tokojuire nango ndenge nini fo toluka tojuire na richesse oyo nzambe apesi biso na kati ya afrique totika bilobaloba totika biyokayoka totika bikendakenda toluka tomiyeba notre identité source na biso africain auta wapi africain nde nani moto moyindo nde nani toi na 4 continents toi na 4 afrique ebandi na este les 4 points cardinaux babandaka na este ouest nord sud. Pourquoi moto ayambo aza négligé na mboka na ye? Pourquoi moto ayambo aza na mawa na kati ya mboka na ye moko? Réponse eza simple po aza komiyeba te. Luka omiyeba ndeko na nga esika ozwami. Luka omiyeba telema luka oluka oyeba suksi na yo outa wapi moyindo tokolala jusqu'à quand faut tolamuka bana baokola biso tokoli tokuti lokuta tobotami tokuti lokuta tozokola lokuta eza kaka ti tokokufa bakoko na biso batikaki lokuta biso mpe tokontinue yango totikela bana biso original nini héritage mpe kaka ya lokuta mpona nini tobima na lokuta fo tobima na lokuta nani ayeli biso lokuta nani ayeli biso koboma nani ayeli biso koyina me fo tofungola misu koyina euti wapi kofinga euti wapi otema mabe euti wapi ozodya moninga aza na nzala likambo wana euti wapi natangaka ezalaka te toluka tomiyeba d'où vient la race noire soki tomiyebi tokobima na lokuta soki tomiyebi tokobima na esclavagisme oyo toza nango ti lelo oyo malgré tozwa lipanda ngo eske ezwama ya solo ezwama nango d'après ngai
lipandango ezwa nango ya solo te ezwa ma ya solo te po soki ezwamaka ya solo changement total elinga kosalama soki ezwamaka ya solo mbongo ya mundele elingaka edomine na mboka na kati ya mboka na biso te soki ezwamaka ya solo mbongo na biso elingi kozala na valeur makasi tokoli tokuti pasi tokomi mikolo pasi eza kaka sikoyo tokokende wapi fo tobima toluka todécouvrir pasi euti wapi tokoyeba pasi euti wapi soki ozwi réponse ya source na yo ntango kozwa réponse ya source na yo loposo moyindo auta wapi histoire ya afriki ezalaka ndenge nini na histoire ya congo ezalaka ndenge nini soki oso oyebi yango nyonso nde okobima na pasi soki oyebi mambo wana nyonso tu nde place tokolamuka yango wana place tokosauve continent na biso mpe yango wana place tokosauve mpe poso na biso yango wana fo toluka tozonga na suksi na biso moyindo auta wapi qui était le premier noir soki osalisi mpe biso na kati ya afrike yango tokotala bato na bato baza na baforme na bango qu'est-ce que cela signifie tozongi na kati ya kongo mpe yango ata toza bato moko muna mutu aza mpe na forme na ye toke na bangala tokuti babingambe eketi na banyama mpe ndenge moko toluka toyeba pourquoi bongo tozonga na première page avant mundela kota na Congo tozonga peut-être histoire ya Brazza nayebi te ya Gabon nayebi te ya Mali nayebi te ya Sud-Afrique nayebi te mais ya propre mboka nanga moko nayebi yango mpo naza congolais de naissance histoire nanga nayebi yango ata nayebi nyonso te na mwa ndambo nga nayebi ntango mundele azokota na kati ya kongo na biso avant mundele akota moto moyindo avivaka ndenge nini moto moyindo azalaka na enemi te moto moyindo ayebaka nzambe moto moyindo mwasi ya moto akosimba te moto moyindo ndako ya moninga kokota te ayiba te me lelo moyibi euti wapi lokuta euti wapi nani amemeli biso lokuta tokabola makanisi toluka tozonga nazona archive moko ezali awa bamemelingaki ekoko ya yambo ya mokili bango oyo bamemelinga archive oyo ndenge bamemelinga ndenge yo mpe kuna okomemelanga mpe ya yo oza nango comme ça tokabola makanisi na biso oyo nga bamemelinga yango oyo kaka ndenge nasalaki émission bato baye kolukanga baye kotikelanga po ete nga nalakisa na bino yango oyo na kombo yango basali bakomi ke kintwadi bakoko ya yambo ya bayindo bapesi papa kombo tata nzala panda mama namoni batie mama kenge lufuma o bamemeli nga yango nazozela mpe ya yo omemela ngai mposo natali oyo awa namoni mingi eza bato ya bakongo nde bakomi ke bakoko ya yambo toza na combien de province bakongo yango oyo apesi ya ye yango oyo bahistoire mingi kaka oyo ya bakongo kimbango abimelela wapi toluka tozonga baprofete ya solosolo les églises orthodoxes oyo batelemaka mingi babimelaka wapi nga nanga mutu ya bakongo te nga naza congolais après naza ngombelo kele naza congolais nayo mutu ya bakongo nanga ngombe nayo muluba nayo nani biso tu toza bato moko mais bato ya bakongo bayeli nga oyo ya bango nazozela yo mpe mongala yo mpo ya na oyo ya yo comme ça totire toluka toyeba nani nde abotaki bango toluka totire toyeba nani nde abotaki bango bautaki wapi po ete race noire eza na toute étendue ya afrique
ekokana ndenge moko. Ce qu'on est africain mondial, c'est que métissage ekotaki. Toza koko moko biso nyonso tu. Toza koko moko. Soki bako mo yelinga bango, pour que mondial etanga kotaki. Avandaki pe kuna. Ba histoire mingi, o totali na classe. Toujours kuna na Congo central. Ya moto luka tozonga na première page na biso. Mundele tanga zokota na kati ya Congo na biso. Ba premier missionnaire tanga bazoya. Roi lobi na bango, soyez le bienvenu dans cette terre Congo. Vous êtes venus ici non pour leur apprendre Dieu. Car ils reconnaissaient déjà des pour leurs ancêtres. Toyebaki Nzambe. Toyebaki Nzambe makasi. Totambolaki pe ndenge Nzambe alingaki. Ndenge Nzambe alingaki, ndenge totambolaki, toyibaki te, tobomaki te, tofingaki te, bolingo bazaki korenie entre biso, bolingo wana ekenda wapi? Toluka toyeba, bolingo tozalaka nango ekenda wapi? Motema mabe etondi biso makasi. Etondi. Mais soki otali tokendaka baeglise mikolo nyonso tu. Tokaka mateya wana soki oteke esika Nzambe ya solo. Pourquoi ezochanger biso te? Okokoyoka mateya. Mais tant que yo oza komi ndima mate, Nzambe akopambola ndenge nini? Batuna kombo na yo nani? Kombo na nga Bijou, kombo na nga Sylvie, kombo na nga Georgine. Nde bakombo na bino yango wana? Faut bopesa ba vrai kombo na bino. Est-ce que Nathan Wakara, Kombo Georgine Azalaki, to Sylvie Azalaki, Ozoba kopesa kombo nanga Mambweni po Ozoka Mambweni Soni. Non. Tango oza komi yoka Soni Nzamba kotombola ondenge nini. Milinga oyo zala fier ya koloba kenga kombo nanga Chichi, nga kombo nanga nani bo zala fier wapesa kombo na yo. Tozonga bandeko na ngai, bandeko pardon tozonga. To sauver mboka na biso, tozonga na ebandeli. Tozonga na ebandeli. Moindo auta wapi? Afrique. Qui était le premier Africain pour abota batu nyonso toyo? Eza nani pe kombo nini? Na mega kozola ba réponse ya ba timisusu na moto moindo abimaka kaboy. Non. Histoire faisala. Abimaka kaboy ndenge nini? Ana place ya bimelaki. Moindo ana place ya bimelaki ezali. Abimika kaboy te. Misusundo toyebite moto moindo. Non. Azana esiko ya bimelaki ezali. Esika moindo bimelaki ezali. Tant que toza komi yeba te moyo tokende liboso pe eza te. Tant que toza komi ndima te foto mindima. Ngaka so batuni nga mama kombo nani? Nga kombo na Bijou. Bijou po eza ko sonner bien. Lelo na kombo na kilo ko pesa kombo ya Bijou, na kombo ko banga kombo na nga Bofengeni Mabokoy. Nakoma na fier ya komi benga. Nga kombo na nga Bofengeni Mabokoy. Na pesa asu Bijou te. Na pesa kasusu te. Pote na komi na posa Nzamba tombola ngai. Nzamba sa na nga femme de valeur. Na kokoma femme de valeur soki na komi ndima. Oyo nga nazali. Nde na kokoma femme de valeur. Ndenge boko na yo za kolanda nga mindima oyo zali. Banda komi ndima. To banda komi ndima oyo tozali nde tokotombama. Soki toza komi ndima te, toza komi yokela mawa to okenda na biso liboso te. Ato osambeli combien de fois? Ozi mukia onokomoka nga ndenge nini na matina kiti. Non! Lipango la Nzambe kendaka libela génération. Bano yo kotikela bango bako profiter pe nango. Tosambela Nzambe bakoko basambelaka. To
tosambela nzambe wana nzambe bakoko na biso basambelaka avant mondela kota histoire ezali batangisa mo biso na classe te soki batangisaki biso na classe elingi kozala ndenge mosusu peut-être Congo na biso elingi kozala na souffrance pe te après tout mpo tolingi tolanda oyo bazotangisa biso babombeli biso vérité histoire vrai ya mboka na biso tobika na classe qui était découvrir l'embouchure c'est Dieu au cas est-ce que ça y est ye a découvrir mpona bayeba mboka na ye kuna ke moto ya liboso Portugal liboso ntango akotaki na Congo amonaki boye amemisi yango na bandeko na ye non na biso bacongolais bocongolais avandaka déjà wana asukolaka na mai wana congolais ya biséparation mai wana ndenge ekabwana congolais ayebi mpo eza mabele na ye akomaka mpe wana botika kokosa biso botika kokosa biso bokosi biso na ndenge ya histoire ya mboka boko mpe kokosa biso na ndenge ya religion toana mposi tobima na esclavage religion boyeli biso tala bapaster na biso bakomi kosambwasambwa combien de pasteurs déjà basi baleki na makambo oyo bokoteya biso susu nini bokoteya biso nini bapaster bakomi kosala bafilme ya pornographie bokoteya biso nini bokoteya biso nini mokonzi ya mboka atiki mboka na maboko ya nzambe nzambe nini atikaki na ingo na stade asambeli apesi mpe verset biblique atiki mboka na maboko ya nzambe me nzambe nini atiki ata tozalaka na ntango ya kala te natangi mpe quand même na ekole bakimbangiste quand même nayebi mpe histoire ya ndambo akuna oyo apapa oyo akangama 30 ans papa Kimbangu 30 ans de prison 120 fouets par jour 120 fouets multiplié par 30 combien de fouets azwaki bamiracle boni asalaki azalaki na possibilité ya kolimwa na kati ya prison mais andimaki mpo azotosa nzambe azotosa na leta moto aza na nzambe atosaka leta moto aza na nzambe na munongo nde maloba kimia nde ekobima lelo bapaster bakoti na bapolitike tala ndenge nzambe akomotanda bino ntango batie oyo pembeni ya mokonzi ya mboka olakisa ye ndenge ya kotambusa mboka soki omoni mokonzi alingi abwa te ezongisi ye na marshe omoni nzambe akomotanda bino esika nzambe likambo kobombama ezalaka te osalaki na kuku eyebanaki te moto afilimaki yo te tala ndenge nzambe atandi yo basala nzambe bozongela eglise botika politike bosunga nde bapoliticien soki omoni ye na erreur lokola ye akonsidere yo mpo ozotambola na nkombo ya nzambe na monoko yango mokonzi ya mboka aza kokonsidere yo pese bakonseye ya malamu bakonseye nini opesaki yo mosala nzambe bozobatama na nsima ono la chair est faible la chair est faible la chair est faible na wapi yo paster ozotambola selon la chair paster afatambola selon l'esprit ataza na mokili bodefendaka Jésus a résistaki na tentation comment bino boza korésiste nango te siki bokosaka biso ngawa bino mama bofengeli natika église depuis 2015 nakendaka église te nakendaka église te depuis 2015 ti lelo po ete nayebi église eza motema na opesa pasteur offrande na nga te jamais de ma vie offrande na kopesa na orphelin na kopesa na chèque aza na balabala
na nini esprit aliaka nini esprit aliaka kofinga te yo pasteur oteyi biso ke non totambola selon l'esprit mais yo moko otambola selon la chair parce que ozofinga olingo créer nini olingo seme nini mpe owen boyoka soni basala nzambe boyoka soni boyoka soni soki ngai azalaki paster wana nalingi naleka na télévision nasenga peuple pardon osengi pardon te oke mpe na courage nake koporter plainte boti kokosa biso oso liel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 e mbongo apoke yo non nake koporter plainte boti kokosa biso yo ozalaki mpe pembeni na ye olakisaki ete mpo na nini soi-disant pasteur soi-disant évêque na otanga kutu kombo ozalaki na pembe na kabila olakisaki ye nzela te mpo na nini soki asolaki ye asalaki boye ntango ataki yo pembeni na ye fala osunga ye osungaki ete mpo na nini fala osunga ye soki ya solo bozalaki basala nzambe ya solo coronavirus alingi okota te jamais soki osambelaka nzambe ya solo coronavirus na kati ya kongo na biso elingi okota te elinga kokota te parce que nzambe apesaka vision na provision totalaka na bana ya israel ntango abike mort ekofrape bapremière année nzambe atangisaki bango botia mafuta na porte ntango l'ombre de la mort akoleka akota te memema na coronavirus ntango efrape monde soki osambelaki ya solo nzambe alinga apesa bino mabongisi bosala boye po ekota te temeke nzambe ngo azali nzambe mawa to ya bamort eza ndenge moko na afriki te mpo aza nzambe mawa azoyekela biso mawa tozonga fo tolamuka bandeko na ngai tolamuka makambo na obimisa oyo nakande nabimisa yango te soki nabimisi yango na ntina nabimisi yango na ntina po ete basala nzambe bakomi komona biso bazoba na bango tokenda kobongisa bango na mabonza topesaka badime bokosambela mpe ekomi na ntango tokabela nzambe yo kopesa nzambe nini nzambe aza na posa mbongo na yo nzambe ana posa mbongo na yo te nzambe ana posa motema na yo nde sili nzambe asengi biso eloko moko pesa ye place avanda na kati ya motema na yo esili okosambela nzambe yango ndenge nini okosambela nani okosambela nani oyebi nzambe okosambela te parce que oyebi loposo na yo te soki oyebaki loposo na yo okoyeba nzambe nini ngai akobelela nzambe aza moko na mundele na ngato ana nzambe moko me badivinité nde ekeseni chaque mboka nzambe atindaka baprofete na bango chaque mboka eza na bato mosusu babengaka kimbangu nzambe kimbangu aza nzambe aza profete ayaki na mission na ye na mokili nzambe apesaki ye mission sala boye baoyo bakoya baya kocontinue mission bato bazofingisa kombo kimbangu o kimbangu aza nzambe te kimbangu aza profete mpo nzambe aza palpable moto akosimba nzambe aza te moto akosimba nzambe aza te nzambe aza na elongi te nzambe aza na liboko te nzambe aliaka te nzambe alataka babina ndenge tolataka boye te nzambe aza invisible kati ya mwa bijou ndenge nalobaka wana selon ngai toa na 4 divinité bato wana 4 nde baloba créons l'homme à notre image les 4 wana noir moko azali
jaune morazali, rouge morazali, blanc morazali, de ba créons l'homme à notre image. Basali bikeko ndenge babazi ba mabele basali après hier moko le souverain premier. Oh c'est Nicolas c'est. Aya souffler biso na ba narine. Ndakoti kati na biso ne te benga ba petit dieu. C'est l'angle. Il y a une décision dans l'église. La sambe la mananda, l'église est à motema. Nzote gopola. Esprit est immortel. Ce que dit esprit est comme immortel, au salanine. Luka bilei nango. Luka bilei, oh yo esprit eliaka. Nde okoma ko die ça y est. Esprit eliaka ni bande ko na to kabola makanisi. Quels sont les fruits de l'esprit? Et même la mort est à bolingo. Moutou aza bolingo. Ako finga te. Moutou aza bolingo. Ako tonga te. Ako lira to ndapi mela muninga te. Moutou aza bolingo. Ayi critique te. Oh nzamba osenga kaka moko bolingo. C'est tout point bas. Oh, tokanga ba démon et comme il attend boye et puis ko sambe la bande ko nanga toka bola kanisi prière za secret mutu na zambe nga prière na sambe la ko ba na akoki ko ka mote ni mwana ngai eza secret na zambe prière na sambe na kata mutema na bimisa mote ce qui na bimisa mo eza sous secret na zambe parce que mutu nga na zo yebisaye na mona été na simba epete me na yebi azali nde nazoyebisa likambo nanga mpe na kati ya mpo ya vandaka na kati ya motema avandaka na kati ya motema nde mpe nazoyebisa maloba na ngai nakoyebisa na kati ya motema na ngai nakobimisa priere na ngai te tokosami mingi na baeglise nasambeli na katoliki nazala na nino na islam baeglise terefe koloba kutu te okoma pwe moko na paster apakolo mafuta na baprofesseur lokuta o mama ndenge oza wana ntango babotaka yo bazwaki étoile na yo mama ndenge oza wana balatisa yo bague noire na mosapi na age ya 2 ans okobala te okosala te soki tozobala te po toyebeki kotambola te après tout. Ce qui vient, c'est qu'on marche bien, tu peux marcher dans les deux côtés. Bande kolangai, maman, yaya, surtout pas dans vos ocons la psychole. Beaucoup de la verre roté. Bon, qui ça marche na bino. Bon, ya bande na kotambola. Bon, banga zambe, zamba moko o la se likolo na se. Ba yelo te ki o kingani, to te ke de retraite, to ça la bo. Non. Pourquoi la terre va générater? Pourquoi la terre va contre la retraite? Tu sauté de way, tu es l'église de l'Obanzambe. Pourquoi ma salle a jamais prié à te? Tu es le témoin de Jéhovah. Ma salle a voté pour Nani. Message à l'écouter pour Yeli Batou. Beaucoup ça fait biso, non, oh Nini, oh Job, oh Nzambazo Sala, Réunion Nicolo, Unaba Ange. Satana zoleka nzana nzamba tuniye outi wapi okendaki bwe kende wo mega job ya wapi ba tieni biso histoire wana atozo souffrir on dit ma souffrance pour ba ke oza muta liboso zo souffrir te na ba na bible ba souffrir oleka masola libia ba masola okuta ba tieti na kati ya bible po ba ko ba ya kokosa batu lele ko mola tanzoto tozo mona papa zo bimana mwana tozomona papa alingi bon alingi boy totanga na kati ya roi histoire ya David yango eza esika mokuna histoire ya David eza esika mokuna atindi soda na bitumba mpo aya kobima na mwasi na ye mpo ye babimi na mwasi ya moninga na ye prophète kati azaki na prophète munene kati église wana ngana loba boye ngana yebiye azala prophète munene ntango abalaki mami wana amema
toyebi bango. Comment bima na mwasi ya muninga? Comment bima na mwasi ya muninga? Osali yango na ndenga ko batama batu bakoyeba te. Ebimi na poisa te. Nzamba lakisi. Nzamba tikla ki bino ta. Bobongwama bozobongwama te. Onezima te yango alobi. Bapase botika buzoba. Si bofinga ka ete. Bolakela ka onezima. Lelo bosuki wapi? Lelo bosuki wapi? Yango mona tala batu na église ebele babongaka te. Koya église banda ntongo ti butu. Batu babongaka na bango te. Po ete bazolakisa bango vérité te. Boti kokotisa batu. Bolakisa bango vérité te. Bapaster boteya biso vérité. Boteya bandimi vérité. Boyebi vérité. Lokola bosi boyaka na évangile na lokuta moye bochanger langage eza te. Botalisa nzambe nini yo kobelela? Bela nzambe na munoko na yo. Bela nzambe na munoko na yo. Okobela nzambe nini? Yo ozolanda ngai bochanger prière. Soko lingo sambela requête na yo eza si yo na nzambe no na kati ya motema na yo. Sambela na monoko mboka na yo. Po médiateur oyo batie ye amema prière esika nzambe ayebi français te. Ayebi monoko mboka na yo peut-être. Yo sambelaka na français. Ngai yo ndenge nazawa. Nayebi su ndenge osambela te. Na message na au nom de Jésus, au nom de Jésus. Na tika moi il y a depuis 2015. Tant na tika qui a mon tu peux sortir la vie dans mbala moko. Na senga nzambe pe ni bala te. Nzamba pe singa. Nzamba pe singa. Nzambe to banga nzambe. Tobanga nzambe basala nzambe ba pasteur tobanga nzambe boteya biso vérité nga sina teyama nanga nga sina teyama na teyama suite kotambola na ba église ba déception nazozwa oke pa yo ki bosambela nzambe pasteur akomine kolinga yo non mais boyela biso ti commandement yango totambolaka nango oyo kobima na mobala batu te. Mais qui nous besoin de Jessica basala nzambe? Pasteur Mukuna senga bandimi na pardon. Okole kote ya bango ozomona makaka mutakala. Mutu nyonso yebi mo bimba na yo. Elobi na papa molia mo bimba sango. Mutu nyonso yebi mo bimba na yo. Okoloba nini? Elobi ba musicien komi bino basala nzambe. Yango wana ese mona ni polele bo memela ba disons évangile boya nango eza lokuta parce que zaki ya solo bo ninga bo résister na impudicité bo tika ko bata magana la chair est faible mon sala nzambe tambola c'est l'esprit non la chair bon continue ba science par-ci par-là. Pourquoi tu continues à la science? On dit que moi je suis en andaku. On dit que coucher dans moi pendant 45 minutes. Wana yo mutute, VH na yo, on va ça jamais. Esprit no zaki nango. Esprit no tike ni mwana mwasi wana. Papa, soko tosa kanzambe ya solo. Pour sauver l'image yo, c'est une église pardon. Ngana zoma te epa na yo kobima na prisonnement satanique na zonga epa na 2015 epa na l'église na yo ngai yo yebinga te menga na yebi yo Matthieu na zonga epa na yo comment tu vas tout comme na kati ya prison satanique yo moko moi so baby si bina ye posa mo sala nzambe ake komona nilité na otata mobimba c'est pas normal. Na tika plainte na konti mokonza mboko ya lekaki et puis okende kobenga ba Union africaine États-Unis toza su colonisé te olingo zongi c'est biso na esclavage
bima tout ça li panda so ko yebaka te likambo congolais moko ki ko régler likambo na ye moko comment ko tinda biso libanda comment ko benga bapaya bitumba tozo bima poto bima na yango comment bozo zongisa susu biso kana kati ya colonisation. Jamais un Européen ou bien un Africain yaka na mboka na makambo eza boye jamais. Toujours un Africain ne va benga kaka ba étranger. Boyoka soni ko boyoka soni bino basala nzambe oyo bapeke non na sengi ngana sina sali musa sengi batindaki oyo za tetre oyo za teka mboka ozo teka mboka tona posa kimia keni na kata mboka na biso sengi ngazaki président actuel non lingo pembeni na ngate ata sina zaki mama Denise mukuna na ndaku na pembela mobali na olinga te jamais po otamboli na Kabila échec ezwami ozoluka musala na esika Félix Tshisekedi apesa pe musala te luka musala ndenga pete tato yo tata pasteur évêque to bango lisu te toko banga yo te papa na yebi bandimi na ye bakofinga nga bakoloba mwana mwasi awuti susu wapi oyo nani naza mwana Congo navandaka mpe na kati ya la capitale natali réseaux sociaux esalinga soni nga nana mwana nga ye paza na telefone akende komona mutela tete pomba na kati ya telefone ezalaka te soni eza soni eza soni eza soni soki nafungolaki wana eza vraiment lisolo na biso te nalobi yango mpona pasi atanke mwasi wana mpe aza mpe na foti na ye fo tobatela nzoto na biso fo tomipesa valeur ye mutu aza kozwa na kati ya mutuka akolinga bazwa mwasi na kati ya mutuka mwasi mipesa valeur osali échange ya nzoto ozwi nini basala nzambe babimaka na bango te mama maser bao bazokontinue kobima na basala nzambe botika bozobebisa vi na bino basala nzambe lelo baza bato ya science yo yebe bimi na mutu nzoko bimi na monstre oyo atikeli na kati ya nzoto epuis boza kose protege te atikeli yo nini sema sini atikeli yo okokama ozalaki na mwasi kitoko na kosila yo sema sini otikela atikeli yo sema sini ni ndeko na ngai botika kosedi basala nzambe mpe boyeba koresiste botika kotambola selo la chair nganga kosi bino basiance bokendaki ekosi bino mposoki ekwesaki bino te bonda boresiste na limpidicité boresiste nango te ndenge nini yesu amekaki ye na ngomba aresistaki. Comment babino? La chair est faible. Pourquoi vous tambour la selon l'esprit? En tout cas, dans le Bible mingi, dit quand vous l'avez chez Zalaka, d'où vient la race noire? Bah même linga photo, batali singa, bah quand on a vu ça ya yambo, bah moi oh batali singa yambo, oh batali singa, n'a invité ce que ça vrai ou faux? O batali singa yango papa nzala panda bakoko yambo bango wana yo bozolanda ngai soki mpe ozwi oyo ayo okobenga lisusu na 081 65 75 638 to mpe lisusu obengi na 081 62 63 391 to mpe lisusu na 089 85 97 648 089 85
95 648 ba numéro nyonso wana ata appel à WhatsApp ekoleka nango appel normal pe ekoleka naza na posa ya ba point de vue na bino oyo amoni ke na beti soki ye libaku en tout cas nasengi bolimbisi bo comprendre ngai eza nga te eza passion nayokaki tosambeli mingi tokoti ba jeune prière mingi ba sacrifice tosali navandaka na commune musika nazokende église tina bandal nabima église wana na 2015 nabitambola na ngai nakoti église pe valongo nakoti nini nakoti boye nde nayekomi yebake nazalaka descende ata na ft naza descende ata na ft ngai naza descende ata na ft naza africain toi na 4 races toi na peau rouge jaune blanc et puis noir toi na 4 continents nazongi nango lisusu bakobenganga zoba bakolobaki tozaka na 5 baaméricain babengana bendia na baboka bango na océanie toi na 4 continents toi na les 4 points cardinaux sont toi pe na 4 continents toza pe na 4 races en tout cas soki nabetisaki bino libaku nasengi lisusu pardon bolimbisanga naza na posa baremarke na bino naza na posa makanisi na bino en tout cas napesi merci mingi merci lisusu merci tokutani na émission oyo ekoya kolanda nde tokokutana napesi merci nzambe azala na bino